Merci na balandi nyonso ya tokomi wapi na lobaka toujours bakolo mwana basokoli mwana bango. Eza bien kozala congolais. Eza bien kotambola na ba document kolobaka no oza congolais. Mais ezalaka esengo tango bakotuna yo olobela ba mikanda otambola nango na poche. Na lobia eza bien kozala congolais. Eza bien kolobana za mutu Équateur. Eza bien kolobana za Kasaye. Eza bien kolobana za mutu ya Congo central. Mais tango ekoki mutu na mutu aloba oyo esengeli babiso tango tozwaka bakombo ya bafofana toyebaka yango te. Mais tango tokoli osanti bakomi kotuna oyo keno fofana eza kombo ya bakongolais te. Esengeli ozongele pa moboti na yo po tuna eke papa fofana eza kombo bopesa ngai. Mais elobi nini? Yo mutu oza kolanda ngai banda kolimbola kombo na yo parce que d'ici là maman ekoki ya kolimbola ba document. Vous avez un passeport, vous avez un document na yo, mais awa recensement eye, papa na yo nani, maman na yo nani. Merci. Nalobaki na bino keno bakolo mwana basokoli mwana bango. Autant on a déclaré nalobi keno notable ya Sankulu. Esali bato ba diarrhée, mais lelo o aebi epenge Fofana azanani. Tango tozalaka bino bozalaka wapi yango na kosenga na Amos Lubaki Manix Kimbolo. D'ici là toza ko attendre le 19 oyo eza histoire etikala ekotikala ka libela o toyebaka valeur ya espace wana ya 20 ya triomphal modèle bato bakufa toyebaka baliwa ya Kapangala riwa ya Rosimu Kendi depuis Rosimu Kendi akufa ba politicien ba kindaka lisusu na ngaba na lobia depuis ba mususu ba député ba komi ba conseiller chef de l'état est-ce que ba eba lisusu na ngaba parce que résidence ya ba Rosimu Kendi ekomaka place touristique comment na Kapangala mwana mwasi Moseka mais akufi na kobima na église ayibaki ya nani même soda oyo atombolaki munduki oyo atiraki ye. Ezalaka bien kozala soda pe kosala lokumu ya mboka na yo kokengela pe mboka na yo peza musala oyo lapi ndai. Merci na Amos Lubaki Manix Kimbolo Jerry Diem Makesela Trésor Zolozolo Didier Kiku biso ba epenge Fofana toza ba gardien du temple soko oye na esprit soko oye na butu soko oye na bozambe. Nde place na lobaka toujours tasbih Allahu akbar. Nde na lobaka salamu alaikum na ba cher nyoso banande banani bato bayebaka toujours wa bango cher. Ta na lobaka boy na monaka oaza o ngai voisin na ngai yenani cher Yakuba. On a lobaka toujours salamu alaikum. Avant mosquée ya Isoke eya, avant mosquée ya Sita se eya to ya Tabora, to bandeko ya Wileri, to bandeko ya Sosimat. Je pense que mutu aliboso asala kaduwa pona Fofana eza cher Yakuba oaza voisin en face nanga. Eloko nini eleki tango na uti na Katanga na ina ko luka minerete na kendaki kolezite na kendaki likasite mais na kendaki pona matanga ya baba wa Katanga moto aza Mandela moto aza Etienne Tshisekedi. Bato bandima kosala changement ko quitter Mobutu pe kosala changement yango bomonaki lobby même président de la République akoka quitter mais na longwe na ye awa na ke kananga kosala nini na ye kananga kotala filtin mais na ke kotal Sabino shit Katendi Manix Kimbolo tomati jet pona sentiment te mais après jet tobosani yango Manix Kimbolo omati vélo non epenge Fofana Congo profond shit Katendi toyambi train tokei télévision eza radio ti mais akokamwa ba notable ya Kasai ba Eli ya 2006 ba Eli ya 2011 ba Eli ya 2018 baza kosala eloko te soki na kosi Manix Kimbolo azawana na ndenge tosoana bakoko na biso po ndenge na fandi awa eza bakolonga nde baza na kati nanga. Manix Kimbolo asali musala
vérité eza têtu ata oliko pakola yango couleur ekozwa mais vérité ekozala na kati bamandi komenase mwana mboka Eliezer Tambwe akota boloko abima boloko mais abima grand mais tango tokoma kimbondo masasa ebeta nani mwana kolo lupango auti na prison yango sentiment nango ayiba te azwa mwasi ya mutu te mwana mboka Eliezer aza toujours grand comme élu député national na Lukunga mais lokola mandat eza national esengeli à défendre le peuple congolais partout yango boza komona kita mata même Lukunga oyo evotaye batikala sima mais nga naza fier ya komona ba aveugle bauti kikwiti bayebi kombo ya mwana mboka Eliezer soki nakosi nga moko ntango nayambi bango esi bango ababomona papa nga moko napambola bino sentiment yango wana yango nalobaka toujours debout Lukunga bato bauti kikwiti bango banani baveugle baye koluka nani mwana mboka Eliezer ntango bamoni epenge Fofana garder du temps bazwi sourire bongo ntango bamoni papa ye moko alobini bokesenya mai na mafuta nde yango mais akokamwa eza nini bota neti mambo eleki na Sankuru place tokenda na mwana mboka Géry oyo bomona baimage batu basombi babillet ya avion bolobi babillet ekiti excellence Chéribert Okende Sankuru 2 heures du temps en avion billet eza combien $280 soki nakosi grand-père nanga azoya azana loja afuti $280 ça kotia covid ça kotia gros pass mais akokamwa pasteur Charles ou aza pasteur ou ya église Branham azui avion akangi yango po akomi président to akomi peut-être na yebite fonction azui même compagnie ya aviation oyo esombeli etekeli bato ba billet ba frère kotika ba passager bon ba pasteur ya Branham est-ce que même mukanda nzambe o botangaka eza normal na geste obosali obengi muta auti mwanda auti matadi akomi na Kinshasa po azwa vol akende Goma mais batiki ye po bazwa ba pasteur eza mawa nalobi ke na minute na Sankuru bato bazo sepela te eza bien koloba Fachi Beton mais moyen to teka Fachi Beton na ba province bato basali 2 semaines na Sankuru baza bloqué avion et lobby na ba pasteur ya tous les 6 territoires bato basoma ki bien na bango batiki bango parce que PDG Opoto ou aza actionnaire ou azo matisa avion Kinshasa Lodja aza mutu ya message ba bloqué tout le monde eza malamu te to lobby mais eloko nini eleki na résidence na biso na bokasi ya Amos Lubaki na Manisa Kibolo mwana mboka Géry Bola Siko nzamba lom tala kindoge landi uswata ipala ngando yo yo zo ko taka na chambre kasi 30 jours et 29 jours mais je m'aurais tellement on a ma quoi faire ma fancy ok. Voler n'est pas bon. Faut quand na kimati papa papa unataka makolo maboko tangi na kangami na kimati conséquence tele lungi zomo na propre tele lungi zomo na propre faut que bete bete oyigoyi ba 10 jours 11e jour eza ya kolo sika yango
conséquence nango ya ngoma oyo ezali na kati ya motema na ye nzambe na ye nde ayebi nakutani na biso oyo tosalaka bamiso bamona yango eza mabe ezoka eza na bato baprotejaka biso omona moto amona ataka nyama nakende na ndenge na ngai aza monene me awa bana mibali baza oleli tro oleli tro papa na ngai Epenge Fofana gardien du temps tango bakolo mwana baye Kinshasa bota tango na telemi na kati ya banani soko ke na France baza na coutume na bango oke na Arabie Saoudite baza na coutume na bango yango ngai na respectaka coutume na biso na respectaka Patrice Emery Lumumba na respectaka premier prophète noir Simon Kimbangu na respectaka Kipanvita Joseph Kasavubu Mobutu pe Etienne Tshisekedi ya komona après ko dénoncer makambo oyo ba notable ya Kasai bazo luka mutu ya mwana mboka Eliezer tozo sala politique toteka mikateta soki mwana mboka aza pona koteka mikate esengela somba farine atonisa ba dépôt afone pa lambaka mikate soki apona ko sala magasin esengela kende Dubai Chine po luka ba bilamba soki apona ko somba mutu ka sala transport il faut ba ko sala ba entretien ko futa assurance na ba mikanda l'état po sala transport na ye mais tozo sala politique boyebi ke nyonso eza permis na botala eloko ekomele biso na ndako toza na ntina ya kozwa garde te mpona mwana nde bakanga honorable Frank Ediongo héros vivant azalaki na bagarde na bapolisi soki nzambe aloba mpona kodefendre ekolo tokokufa esengeli tokufa parce que liwa ya Lumumba ti lelo bakongolais bakobosanaka yango te Rossi Mukendi akufa mais aloba les peuples gagnent toujours lolenge moko Epenge Fofana honorable Eliezer na magazine tokomi wapi eza na cité na Itaga 120 ebino mo bomituna bokese nini tokomi wapi esalaka na ba télévision mususu po tolobaka vérité pesa moninga sourire sunga ndeko na yo sekisa moninga mais lelo botindeli biso bato bakutani na munduki te bakutani na policier te mais bino moko botala oyeleki commentaire eza mingi te mais yo mutu ozoluka mutu ya Epenge Fofana to mona mboka Eliezer aba osimba Eliezer Tambwe Epenge Fofana azawana boyambala libosoti mona mboka eza komi na porte po akota nga na ye na fongola na betama bato bayeba ke na kufi mais nazo kamwa ya komona na ville toza na gouverneur Eliezer ezamba liboso boluka ete mais botala eloko ekomela biso lelo nazwi problème na miso linete ekomi adresse elongo ate mpona miso soki nazwi chance okende mikila poto bakotraite miso na nga ndenge batraita mwana mboka Eliezer mpo tozwa bagaz yango tolobi le 19 botala kote touti atako bato baza kobosana lelo honorable Eliezer asali nini sur 500 députés ko défendre la population nde lelo botindi bato mais je pense que tant à kozonga opesa bino sang police ya Kisasa baosala lelo te gouverneur bazosala lelo te depuis 2 heures jusqu'à 6 heures tozui ata mutu moko te mais na ndaku oyo député national aza kofanda merci eloba président Jacques-Claude Vemba bankulu Epenge Fofana tozana ba o abiso o amoni ke na kosi to nazobeta masabu
bakolo mwana balingi mwana na bango bino moko bokomante lelo nalobi kaka oyo ekomeli biso Epengue Fofana comme gardien du temple bomoni eza bien kokanga bombe mais nazalaki mutu ya liboso ya kolobaka non aliki bombe eye tito comme à décembre ekozala dégâts mais naza na Lubumbashi namoni bozokanga babombe na batupu na batono pe ya kokamwa bakangi bombe ti na voisin ya gouverneur de la ville mais kotaki ndeni bagarde même ya gouverneur bamonaki yango te pe bombe ezokontinue komelama na commune ya Kinshasa quartier Ngwaka na Louva nga moko nazalaki lobi photo yango wana awa eza mabele ya Tekeumbu mabele ya bakongo mais tango bakolonga baye awa nga moko naza na katikati mwana mboka jeli tango tokie Kasai mpona kokatisa Sankuru Lubefu omona kiti télévision eza radio te mais nakoloba sima bino moko d'abord bosala commentaire mwana mboka Eliezer bokozwa ete ava akita to alala bokoyoka sango mais to mérite kozala na sécurité to mérite kozala na police ya malonga longonya na mon colonel Dani Oleko colonel Full général Elvis oyo bosalaka to oyo bolakisa ba congolais bakobosanaka binote malgré tout ba jaloux mais moto ayebi général Elvis tango azi Tchango district ya Tchango ezalaka ndenge nini seul pas na sentiment nde balobaka keno colonel Dani Oleko force de frappe oye kotoyo Eliezer Tambo président AI IDPS je cite Jean-Marc Kaboun honorable Kalonji oye kotoyo Eliezer Tambo Mwana Boute secrétaire général à UDPS parti au pouvoir honorable Kalonji yo okoleka wapi na lobi okoleka wapi na nyoso bolobaki tala Eliezer Tambwe mwana kololo pango pour l'intérêt à Congo tala ndenge basangani Jean-Marc Kaboun 500 giga Augustin Kabouya mwana Boute pasteur Félix Asombo na Angleterre Richard Pang na dédié émission oyo na bana nyoso na diaspora oyo bazalaka derrière mwana mboka Eliezer na ba soutien na bino Eliezer toujours azali boso ba kolomona basimbi mwana na bango yango na lobaka toujours woloeko parce que yo zasima ye azasima Epengue Fofana na lobi abo matisiti na kokita te merci.